Na lokola virus esi nasalama déjà. Donc soki deja basalaki nga, esi nasalama, remède na nga no eza te. Donc bolokoko na kozongela wana déjà noyeba na propos ya Yagola. Yagola déjà, omona Yagola na bolokoko bavai na plateau, basala émission, baomela masanga. Donc tokopa déjà rémission yango. Balandi vidéo oyo, question eza epa na bango parce que je n'ai pas compris. Nayebi ye te, ayebi nga te, azoconfirme bainsanité. Oyo okoti, oyo akoti na faux terrain. Ndumba okoti faux terrain. Akoti na toujours na turbulence. Ezali nde eza bao balakisa bavideo na ye nde ti oza naoda mwasa ndumba ata balakisi video no. Esa nango eloko te, komwasa ndumba déjà te. Soki olingi nde totambwisa micro baladeur, bato base présente oyo babima na yo mingi, tozwa bapetisa biso bayanke kaka mpo bayanke babangana bango te. Modero, évite nga, évite nga mpo ozwa biloko ekinkole. Évite, fake owangana, fake owangana, fake owangana. Oyo bake nakendaki mpese te. Yo obi nakendaka, bato nga natangi bakombo ke bazalaki na ye, bato oyo mpe balobi yo ti okengela ya mayoka, okengela mipenda Theresia, okengela te mpo ani atuni ya mayo, ya mayo, yo moto ozali na mwasi butu mobimba bongo, mipende ozokengela mpo na mayo abi bloc ecadena. Émission wana tobenga ngo émission ni oyo ya ndeko wana, émission. Donc déjà bato baotela émission wana, bokopa mpasi bookende émission ba bakwiti déjà. Donc émission ba bakwiti, baosala émission na se ya bakwiti ya masanga. Bolokoko, ntango yo ozomela masanga, oza moto ya maladi te, okende mpa bamasere te. Ntango tokozwa matière na yo, tokoma okendeke mpa masanga, kozwaka bakisi aire yango oyo. Natuti te na bavérité, oyo vérité te. Eloba no vérité mpo omoni oza la seule personne oyo obimisa Therese na télévision. Therese asali. Aire modéra alobi ke Therese kutu natumbi ye, nalobi ye Therese kutu natumbi ye. Therese moto ayebisi yo mpo alobi bozalaka na Therese. Au nom de tous les comédiens et de tous les comédiennes, nga nabangaka motu te, nabangaka Nzambe. So Therese moto ayebisi nga na batheresia, mais nalobi kovo d'or awa te. Napesaka kovo d'or 48 heures aya na bavérité, aya, aya te mpo azwa mbongo, alia makoso, atie libandi lokola bapostolo. Esalaka awa na nini, ndako nayebi te, mais mosala awa na nsima Pain Victoire. Nga te naloba ngo, yo moto ozoloba. C'est un Pakistanais, aza vrai mundele te, c'est un Pakistanais. Baya awa mpona bacope na bango, bamapa, bagato nde ezalaka, mais baprésente biso ye mobali na ye. Toboyi te, mais tozosenga mpe kaka date ya libala yango. Voilà, mesdames et messieurs, chers fidèles téléspectateurs, bonjour et bonsoir par rapport à l'heure que vous allez suivre cette émission Coup sur Coup. Je sais que vous allez ramener ebele Rolanda, émission na bino ndenge bomesana. Bomesana nde baloba na lokota ya lingala. En tout cas, na kosenga na bino merci parce que tokota na bandako na bino sans rendez-vous, tokoti na bandako na bino, ezalaka facile te, boyambaka biso na kimia nyonso, tu bovanda ba fauteuil na bino mpona kolanda ba émission na bino sans polémique, sans problème. Donc bino moko bo comprendre ndenge makambo ezokende. En tout cas, je dis merci à toi Cristiano derrière la caméra, donc notre réalisateur Mitch, je te salue là où tu es, salut à tout le monde, maman Joséphine Bridger depuis la Suisse, merci infiniment à tata, moi c'est Christiane Maya depuis la France, Paris 19e. En tout cas, lelo tomeka mpe kosolola makambo oyo etali bongo bongo famille libota. En tout cas, là je dis directement un grand bonjour de l'autre côté à la grande dame. Elle s'appelle tout simplement Bellevie Kandi de l'autre côté, à Kinshasa. Et na Brazzaville, pe famille Libota mosusu eza côté kuna, bandeko baza partout, baza moi ebele ndenge balobaka na lokota lingala ka nde tolobaka. Voilà, vous êtes tellement nombreux, nayebi te natanga nani, natika nani. Lelo naza bongo na plaisir ya koyambela bino un artiste comédien. Il fait aussi des analyses par rapport à ce qui concerne la famille Libota. J'ai le réel plaisir de recevoir pour vous aujourd'hui l'artiste Sans Monteur qui est là. Si je suis en complicité avec notre Christian, notre caméraman réalisateur, a fongoli déjà caméra pour Nayamba, invité nanga qui s'appelle Sans Monteur. Bonjour à toi. Bonjour Bob Molema. Mbote na ngai ekomela famille Libota partout dans le monde. Donc, famille Libota mokili mobimba, mbote ekomela bino. Mbote na ngai na mama Bellevie Kandi, mama Kioma Kioma, Poutine écriture. Donc mama oyo asalaki nzonzing ezonga nzonzing. Oyo alongola biso na système ya ba transport après tournage, azongisa système ya cachet. Mbote ekomela yo Christine Pouti, patrimoine ya théâtre Congo. Mbote na la mama chérie ya mwasi. Donc déjà mbote na boss Miguel. Donc déjà mbote na bato tout oyo bazwi libaku kolanda émission, tokoti na bandako na bino déjà. Voilà, merci beaucoup. Bah, comprendre qu'il y a une température trop élevée à Kinshasa. Il fait plus ou moins 37 degrés comme ça. Et le moi eleki tellement makasi. Donc, tout ça, moi, libanda. Bon, mais ça, on a une émission libanda, bon, et ça, la bien, et ça, la vraiment bien. En tout cas, le autre, on s'appelle droit au but, hein. L'autre, masolo, et belé, belé, tout, qui est droit au but. Vraiment, tobeta non lisolo, il y a film où tu aussi là dernièrement, ah, on a titre na kombo ya Torniol. Torniol oyo elingi oloba gifle violente. Nayebi te film wana olandaki yango, parce que oza mingi mingi na kati ya famille libota, film eleka Non, ndenge. Déjà biso tozalaka censé chaque jour au moins, ndenge mama na biso Belvi Kandi amesana kopesa bandeko na biso ya famille libota, banoko na batantine, batonton, famille libota, film. Donc déjà bamesana da chaque jour na 17 heures bazwaka film, biso tu tolandaka yango. Donc déjà Tornel outaki kosila, ezalaki parmi bameilleur film oyo mama Belvi akoma. Vraiment na appréciaki film, participation baartiste nyonso ezalaki bien. Donc déjà nde balobaka kaka équipe oyo eganyaka, bachange yango mpena te. Yango na moi vraiment mare azozongisa même babilongi wana ezozonga, vraiment ezosala bien. Batorniol wana, bakombo wana eza facile, c'est pas facile, hein, bimisa bakombo wana mikolo. Bakombo wana, oyebi ke la plupart déjà baza comprendre torniol c'est quoi. Nga nayebisi bino mama eza gifle moko violente, babeta mbata, mbata ya oyo to tolobaka mbata ya kanda makasi, babeti. Ya elongi lisusu. Elongi Mpe. lisusu, bagifle. Donc déjà ces derniers temps nasali constant, mama Belvi Kandi atieli biso batitre moko boye, eza mpe nake enyokola biso. Même nga moko mpe film moko uti koleka wana, titre moko mare atiaka, taka nabenga Yamsi Yami, nabi Yamsi, titre mare atielakisi nini? Abinanga na yebi biso r moko, r moko taka titre, mais tolobi apesanga réponse r moko. Donc mare mpe nablaka pa azozongisa biso na barecherche, azozongisa biso na Azongisa biso na badictionnaire, azongisa biso na na ba-Google. Bagoogle. Donc vraiment eyelakisa mpe niveau ya mutu, eyelakisa mpe bagage ya mutu asala. Et puis la personne, entourage na ye. Entourage wana, donc déjà eya facile te po obimisa bamo mosusu, otia batitre mosusu, oyelakisa entourage na yo, oza entouré na banani. Oso oza entouré na bato moko oyo niveau eza trop bas. Vraiment bafilme moko ezala kaka eleki ya mama tindika chakal, makila na ngai mai esopani. Donc batitre moko eza benake ya niveau wana kaka. Siko batitre ekomi kochange, epesi baforme. Mais omoni bachaka batitre oyo topesa bango kaka temps, bamalanda ngumba, bamalanda ngombe, kala mingi te baolanda bango batitre. Ekoma bakomoluka batitre moko, tokende mpe sino badictionnaire. Kala Bamalanda mingi ngombe te. Bazalaka? Bazali ko badétracteur na biso bazali, we. Kala mingi te bandeko na biso obenga bakwiki, bato mosusu wana. Kosala ndeni mpona badétracteur wana, badéclare? Yango biso toza badéfenseur, toza na mpona kodéfendre toujours. Todéfendaka mama, todéfendaka écriture ya Belvi Kandi, todéfendaka toujours cause ya famille bota, todéfendaka Kandi Star, todéfendaka Belvi TV, todéfendaka bachaîne nyonso eza ya famille bota. To toza badéfenseur. Voilà, badéfenseur. Et puis si on regarde lobi déjà na ba 17h, ezalaki 17h pile boye, film mosusu oyo tolanda comme titre nango eza Avocat. Avocat, ouais. Nayebi te, namoni baparticipation baartiste ebele, hein. Notamment namonaki, on dirait namoni Décor azali, namoni bato baza mo ebele. Baza ebele. Eloko nga nasepela so omoni so présence ya mama Kalunga. Ah ouais, Ouais, mama donc Kalunga déjà, na kati. Mama chez Coco esali lisusu bien. Mama Kalunga, oyebi azalaka déjà aimé makasi libanda mboka. Kozongisa so mama Kalunga déjà esali bien. Déjà bato boconsommer film na biso Avocat. Boconsommer Mon Avocat, déjà eza film na bino. E na minute oyo toloba boye, premier épisode déjà ekotaki déjà na Bellevue Namonaki TV. yango lobi, hein, lobi na 17h déjà. Déjà lelo deuxième épisode ezokota. Boconsommer film famille libota, tolakisa bango, tolekaka bango na ebele. Topartage film, totya bacommentaire, totya baj'aime. Déjà esala bien, tosalaka nini, tomesala Bino kosala. boaloba bagolo boleka bango na ebele. Biso oleka bango na ebele. En plus toleki bango na ebele ya pamba te, famille libota baza so partout. Omwa pena na Katmandu, mais bata famille libota baza. Bazali. Bapays mo ondima te ke or opeya ndeni, mais moto ya famille libota azali. Azali. Omona bakomeli yo, oyeba numéro ezala, omoni numéro mais obangi na korépondre, ota oyo numéro afo to nini. Numéro mboka ya nini? Masque to nini, mais oya soki na te eza pays. Ntango oyambi mpena moto ya biso na pays, bokompa ke ate na famille libota. Da yango nalobaka famille libota toleki bango na ebele. En plus toza sur partout. Voilà, bon, partout, merci beaucoup. Sans monteur artiste, sans monteur analyste, sans monteur, c'est un garçon qui réfléchit très bien. Et puis, sans polémique, nange na bato bameka mpe koyeba situation moko oyo taka s'est passé, c'était hier, bato bamonaki yango, émission moko elekaki pa une fille qui s'appelle Bolokoko, ayambaki ndeko mwasi moko, kombo na ye Yagola. Ayambi ndeko moko ya Gola, je sais pas si tu as suivi cette émission. Ouais, tolandaki émission wana. Donc déjà nalingi nasinale na Bolokoko, kala mingi te tozwa matière na yo, kala mingi te tokolobela. Toza badéfenseur. Bozwa matière nde ndeni? Tozwa matière na ye kala mingi te. Donc ozwa deya matière Bolokoko deya de 1, yo obelaka na yo aire yango oyo Bolokoko. Ah, abelaka na ye. Oza déjà la matière ndeke abelaka nini? Donc déjà abelaka, aza bato babela malade ya kati oyo bazwa bakisi epa bamasere. Yango wana so omoni mikolo akoyi mwa monene makasi, eza babiloko bakisi oyo bamasere bapesaka, ezalaka mpena mpasi mpo moto akonda. Tolingaka tozwa matière na ye, bapekisa biso abi te, bosimba Bolokoko te, mwana bato abelaka na ye. Mais mwana yango oyo abelaka na ye wana, à chaque fois akomi oyambaka bato bafinga Belvi Kandi. Mais soki biso tolingi tosimba ye oyo abelaka na ye, mais ntango yo obelaka, Bolokoko, obosana kozwa bato baofinga Belvi Kandi. Donc c'est-à-dire oprofiter na mwa faiblesse na ye. Azo wana eh, na yango, faiblesse na ye, biso yango tokosimba ye te. Bolokoko, oui. tozwa matière na yo. Donc déjà soki Nzambe Mais déjà asungi so lobi bimisi yango. Tosima tozwa matière na ye, tobimisa mo nde ndeti ayamba bato baofinga, ayebaki nga na défense ya famille libota, naza lokola nakoyeba na lokola virus esi nasalama déjà. Donc soki deya basalaki nga, esi nasalama, remède na nga no eza te. Donc Bolokoko na kozongela na déjà nayoba na propos ya Yagola. Yagola déjà, omona Yagola na Bolokoko bavai na plateau, basala émission, baomela masanga. Donc tocomprendre genre émission yango, tocomprendre genre bakwiki oyo bazali. Ntango nga benga bo bakwiti, bato ebele balanga mpo nini kobenga bo bakwiti, eya mo français obebisa yango. Mais biso mo tomoni yango émission, Bolokoko na Yagola bavandi, baamela bière, batie bana molanga masanga na bango, baforme wana. Donc selon ethnie ya journalisme, selon YouTube, selon Borosa, eza normalité naokama ti émission sikoyo. Est-ce que ebi vraiment, est-ce que batalaka baémission, moto azosala émission bamonaka masanga? Nabenga bango bakwiti, bato baboyaka yango déjà. Lelo baomonaki baza bakwiti an tata baosala émission, mais yoka bapropos babimisa na émission. Moto oka Yagola aloba ngai nde na boye, na nanga bima na ngai, aloba alakisa bavideo mpo soki obima na ngai, ngai nde na boye na masoko na ngai, na koma nabeta elongi na desina motu mobima na nsima na ngai. Soki moto abima na ngai, ifayaki aloba yango te. Donc déjà kovie ya Est-ce que, Yagola. est-ce que émission wana ezalaki vraiment fondé? Ntango yo otali yango, émission Eza fondé ezalaki te. fondé, émission Mais wana basali ezalaki yango na sa préparé bakwiti. Na sa bakwiti, voilà. Molema, tondima yango lelo, basali yango na sa bakwiti. Bapropos na bango mibale baoloba eza kaka bakwiti. Moto elobisi bamambo wana, komona moto lokola Yagola wana, aza fi moko nga nayebi ye bien, nabeta mwa moke histoire na ye. Oh, oza histoire na ye? Naza na histoire na ye moke. Aza bafi na biso ya Kimbondo. Yagola aviva na Bandal. Bandal aviva te na ndenge aza mwana Bandal te. Ando uta mombele, mando aluka mbongo na Bandal, tobenga bachele. Oh. Donc déjà ando Eza luka solo? mbongo na ouais. Bongo ntango aloba mambo asa, otalaki émission wana, okompa teke nzoto nde momo ezalaka na batatouage. Biso ozwa chance ya komona yango mpo bachele na biso ya Kimbondo na baso bazala na basous-vêtement mo balaka babisa pamba, tomona yango wana batatouage mpena ntina libumu. Aza parmi bachele oyo baza basollicité, baza basollicité te, oyo ezalaki bana bona Kimbondo, me tokipaka mpena bango mpena te. Donc awutaka Kingabwa, ando oyo osala vie awa na Kimbondo. Sikoyo na kompane Bolokoko aomosala ndeni, soki akopeke chele moko boye aza mayele mwa mingi te, nakoki koutiliser abenge. Donc la fille wana Yagola, mayele eza mingi te? Aya mayele mingi te. Bo mambo alobi ya moto mayele akoloba mambo ya aloba wana, aospike bato nzoto ndende ezali oyo nga nde na boye na nsima na ngai na desina mutu. Vraiment, yebisanga aire oyo, aire oyo. Betela biso masolo ya tatouage. Masolo ya tatouage na tosala yango nini? Tatouage epa mwasi mo boye no ya sens te, mwasi mo boye azanga mbongo. Aire oyo. Aza mwana Bandali te? Aza mwana Amwana Kingabwa. Kingabwa. Bandali ya Bandali kaka na cadre koluka mbongo nde asalaka vie atiele na biso awa. Bare na bango te kokufa, ezalaka chez le boss kala oyo te kokufa. Référence opesa buta yo moko oluki makambo oyo. Donc chez le boss, ntango ekufi, mokolo na nga longoli yango, memi na Lemba. Yango epesali ke ce dernier temps mwa Bandali mwa mobulu, mais batiele Azosala bakabwana pe lokwa suki. ade Deka. Misusu batikala koto, bamisusu balanda chez le boss na Lemba. Donc ye nde Donc namonaka oyo oyebi tie histoire na ye. Nayebi histoire na ye. Yagola aza tiele na biso ya Bandal. Donc nde naloba boyebi ke moto aloba ayebi déjà. Naza batiele moko pe te. Oyo kozoloba boyebi ke Ouais, moto donc, ayebi. Aza batiele moko pe te. Tant batiele aa bandumba na biso ya Bandal, bandumba Bandal oyo baza bandumba valeur, bazali osati ndumba mo bamela bière na Marisa, asomba bière ya 5000, mais ye déjà mpasi bango banomela wana deya batiaka mwa riba un peu de turbo, mais basali réduction. Donc déjà bachele bosakala ezali mpe soki eyindi bitumba mpe ebimi. Donc déjà Yagola, mambo oyo okoti oyo Akoti na oza faux mwasa terrain. Ndumba, okoti faux terrain. Akoti na jour ya Sikoyo, mabe mpe turbulence. Ezali nde eza balo balakisa bavideo na ye nde ti oza na oyo ya mwasa ndumba, ata balakisi video no. Esa nango eloko te, komwasa ndumba déjà tekaka Soki na kuti nzoto. Olingi nde totambwisa micro baladeur, bato base présente oyo babima na yo mingi, tokozwa bapetisa biso bayanke kaka mpo bayanke babangala bango te. Tokotya pela micro, omona bayanke baondima na bango, mais moto alakisa video na ndeti boye, moto responsable andimaki na bima na tiel lokwa ya Gola. Donc déjà Mais Bolokoko, lokwa yo moto olokota bango, tozwi da matière na yo. Bolokoko, tosimba okala mingi te, obosana kobela malade ya kati, ozonga so epa ya maser. Merci beaucoup. Ozonga so epa ya maser. En tout cas, émission wana etike bato ebele, bato basepeli na badire te ke koloba bamo mosusu. Nga na koloba ngo awa te, toloba kaka na Kimpese. Ya Mode abima na Bellevie Kandi. Est ce que babiloko ya ndenge wana bokoti ntina vie ya Mode? Ya Mode, c'est un homme marié, abala, aza na mwasi na ye na ndako. Ya Mode aza na bana na ye, ya Mode aza na makambo na ye. Et puis ya Mode atalaki émission wana, agiré sur la tête de sa maman, sur la tête de son père, que ye soki amataka moto, soki ye asala eloko wana, acte wana epa ndeko na ye Bellevie, asala accident na moto. Ya Mode na, est-ce que y a pas le feu, y a pas le fumée sans feu? Molema, nayebisi yo, tokomi na problème oyo na mboka na biso. Bato balingi baloba, oloba bavaleur te. Donc problème ekomi ya bavaleur kaka, bato baloba yango te. Donc pasi wana ezaka problème nyonso to eza question ya valeur. Ya bavaleur, ouais. Po Modero andimi bavaleur ya Bellevie Kandi, yango bango kofinga Modero. Donc so Modero bando obima, Bolokoko basala baémission, badénigre, bakitisa Modero, bafinga Modero lelo mpo Modero andimi bavaleur. Molema, toloba lelo na bandeleko eloko naloba yango à chaque fois. Molema, nani yango asala théâtre na Congo alela baproducteur te? Komoni nani oyo asala théâtre na mboka oyo Congo alela producteur te? Kobandela baprésident biso baelombe ti tokita na se, nani alela te? Molema, touti na mpasi ya bachaîne, toyebi, touti na esepelisa mama na biso na Natakasa, napesi yo mbotaki mabe envers biso te, me toyebi bapasi oyo tomonaki. Molema, osala film na esepelisa na mbongo na yo, baoblige fo tya bastar. Omona dépasse biso 600 $ na film, mais esepelisa ezongiselo 300. 600 $, mais bazongiselo 300. Esepelisa nosala fo kosala film, bango bazongiselo mbongo. Oyebi mpasi tomoni na esepelisa. En plus film wana opesi, fo film ekota na chaîne, ozela pe pe 5 mois, fo tya mpe pression mpo bagroupe ezalaki ebele bokota film. Yo fo zela tour na yo. Fo zela tour na yo, eza facile te. Bato wana kolela, bovanda boye na kombo baartiste, botongana na Takaza, akomi nzambe to nini? Nene Takaza osala boye, tomoni fo mo beko RDC to vision eyaki. Mais comment le fait mpe kaka tolelaki awa, bakóma na babloke na bango, ekomi kaka bata contrat, bao batourna kuna kaka bango, bao bazala kote kaka bango. Biso nyonso toyebani na motu na biso mpo lelo moto asala chaîne evanda, oganye mbongo na ndenge ya Kinshasa, fo ozalaka moto apoto. Moto apoto, voilà. Moto alongola biso image wana eza Bellevie Kandi. Ah, ok. Soki bango balingi toloba bavaleur wana te, so moto akomi obwakele. Si je comprends bien, eza problème kaka ya bavaleur. So moto alobi valeur ya motu nde olema na ye. Biso eza problème ya bavaleur. Bellevie Kandi moto alongola biso na pasi wana. Bellevie Kandi avanda amisa kala, ezalaki bandeko mosusu mpe azala na Kini, basali chaîne ye boye, abango otya mbongo ebele, otala boye te, fo motu moko aza na poto alandelako chaîne, fo moto asala boye. Mais Bellevie Kandi aose. Ngai nayebi so naza parmi bato ya liboso batune pa Bellevie Kandi, naza parmi bato ya liboso. Molema, moto abandi chaîne sika, cachet wana opesa bato na bi, nga nasambela mpo na yebi Nzambe asunga mwa mwasi oyo Bellevie Kandi. Donc yo mpozo cachet wana oyo, donc nga tina obeta lisolo, bato bakasa oninga naza zoba, nazoloba mambo ya cachet, naolobaki apesa bato bacachet. Sudi atayebi makambo naoloba. Baseka ngai, bayibutu baseka ngai, bablaise Lukanu baseka ngai. Yo imagine to bapesanga mboka transport, me nazongi ndako, balanda ngai kolanda oyo ngai na bapesanga transport wana mpo na ngai ekoki bambongo tosala na bainternet. Nasisi na mare, avandi, afongoli saki, apesi nga mbongo ya transport, abi nanga mpe bien sans moteur transport no yango. Mais l'époque toyebaki soki bosisi tournage ya internet, bapeyaka transport, ezalaka yaya tovide o transport na yo. Oyebi na nde omata mpena, batalinga, babi oh, ti po kuna problème toni bayibutu balandanga, me baoseka. Ezalaki problème. Mais po bacachet tika likolo wana ya transport, transport na cachet eloko moko te. Donc eza séparé, transport na cachet. Epa Bellevie Kandi, transport eza transport, cachet ya cachet. En plus bato ozongaki. Na nde okende, oh, meme molikende ekoki dia namoni mpe. Na transport omonaki mpe ekoki. Mpona kozwa na ta wana yango wana, oyebi te, naki balandi ngai osingo, oh papa, me otiki mbongo kuna. So natali mbongo mama Bellevie Kandi apesi nga na bi, oh, me mpe nga nabi te, bato baozwa batransport, bato baa na mituka, baotiela ngo lokwa carburant, babi oko bapesi yo transport. Transport ya moto aye na mutuka eza nde mo te na yo, ye aza likolo ke ozwa mbongo kuna ya bureau. À l'époque bureau ezalaki na Kalamu kuna kota veme bo. Molema, nazongi, nakoti na bureau, bandeko ya basi bazalaki na bureau wana, natala bino, bazwi baenveloppe, baotala bakombo, batali kombo sans moteur, we bapesi ngai. Oza mpe na liste na kombo na enveloppe na? Na enveloppe na kombo. Namoni organisation, namona wana nabi moto abandi chaîne na bureau, abandi chaîne na structure. Ah, Qu'est-ce qui fait que qu'est-ce qui fait que asala ba biloko ndenge wana? Nalobi na yo, mutu tu oyo amona ebandela Belvi Kandi, asambela mpo na ye. Na yo posa. Nabi bolama bonango alingi ekufa. Natali e namoni bapasi beesepelisa, namoni bapasi bachaîne YouTube. Nabi Nzambe nanga, mwana mwasi oyo mpena Nzambe efa apesa ye kaka mbongo. Bo molema, nayebisa yo, Nzambe aza témoin, nalobaka eloko oyo ngai nafuta palin le jour wana. C'est vrai, ça. Mais natikela mbongo. Baya batémoignage oyo, pourquoi moto akoévolue te? Pourquoi? Sikoyo soki tobwakili moto abongo bafleur, bato bango moleka wana o sama te. Yo na niveau nolobelaka Bellevie, bokoma bajalelo, bokoma. Mais omona so tovandi boye, bato mo bavandaka kuna, bavandela mpe na nkombo, baosala mpe, baolobela bakwik, balobela bakwit, mpo na bango eza normal. Leko tioko ofanda na plateau, afingi na ye Bellevie, akumisi bato na bango wana, bato babeti maboko. So biso toye todefendre bavaleur, biso yaka mpona kofinga te, todefendre. Bino boyaka kofinga te, en fait boyaka nde kodefendre bavaleur, kodefendre bavaleur. Bamona neti Modoro oyo, Modoro alobaki wana, Modoro mabeni, Modoro apami bato babwakaka bafleur na carrière ya Bellevie Kandi. Bafleur abwaka epwani, mais biso mama na lobo. Et puis alobi aza parmi basi oyo il faut tokumisaka, topesa bavaleur na kati ya monde ya théâtre. Nde eza mabe. Fiston, sa esai patron na mboka, tolela baproducteur bakaleb tukebana, bamonaka mbongo awa. Azala patron, Fiston sa? Ouais, aza patron, mais Bo ndeni azwa temps wana te kosala makambo? Yango nalobi na yo, mais ti tondoko kolela anomona, mais moto aoza eza Bellevie Kandi. Nde chaîne ntongo ebandi, chaîne wana motu to asambelaki mpo nango emata, moto abolama bongo, azongisi bato espoir ya bacachet. Sikoyo ntango bato bandi osala bachaîne, ekoma ndeni? Ah, nga mpe fona sala chaîne YouTube na ngai, ta chaîne ya Bellevie ekende bien. Ah, natali chaîne ya Bellevie, bato baotala yango, bato apoto bayamba mpe chaîne yango bien. Biso tout référence ekoma eka Bellevie. Soki obengisi motu tournage, yaya, tosala tournage ya site moko obeba nini, surtout so moto ana tourne deye pa Bellevie. Ah, ya otieli nga combien? Natali e combien soki nyonso na théâtre Congo. Nga mama naloba, naza artiste, tovive yango. Obengi mena motu décor, faut totourne prese. Ah, obongisaki nga combien na hotel? Oh, bato bakomi suna espoir otuna combien, mpo ya nini bakomi na enveloppe ye? Enveloppe ye. So ntango enveloppe ene ye, combien bato basala chaîne na nsima Belvo? Est ce que mpo na yo eza mabe to malamu, acte ndeko na biso ya mwasi Bellevie Kandi, makambo oyo apoza, baacte oyo apoza? Baacte Bellevie Kandi asala eza babolamu kaka. En plus bango basalaka bongo mpo ya nini? Balembisa Bellevie Kandi, alemba kosala babolamu. Akoma faible. Akoma faible. Est ce que entre tata bango basalaka bongo emotive des avantages, emotive sur plus déjà moto lokola Bolokoko, ntango bao bavandaka obike Modoro abima na Bellevie Kandi. Tokende na domaine ya mwasi na mobali, tominimize Modoro te. Modoro aza mobali ti. Déjà kozala Modoro, akozala mpe na mwasi ya age ya Bellevie, akozala mpe na mwasi lokola Bellevie, aza mpe mwasi mama bana na ye. Mais soki Modoro, le responsable lokola Modoro, aleki na te, abike amataka moto, soki alinga Bellevie to abima na Bellevie, akufa so amati moto. Donc déjà quelque part tomona déjà ke Modoro aza clair ke ayebi Bellevue lokola mwasi na mobali te, ayebi Bellevue lokola artiste ya mboka na biso, lokola moto alongola biso na bowumbu, abwakisa bafleur na ye. Mpo na yo, émission wana tobenga yango émission ni oyo ya ndeko wana, émission? Donc déjà bato baotela émission wana, bokompa mpasi, bookende émission ba bakwiti déjà. Donc émission ba bakwiti, baosala émission na se ya bakwiti ya masanga. Bolokoko, ntango yo ozomela masanga, oza moto ya maladi te, okende mpa bamasere te. Ntango tokozwa matière na yo, tokoma okendeke mpa masoko, ozwaka bakisi aire yango oyo bato nyonso bamoni no omeli masanga, oza bien, obika déjà. Aza bika déjà, voilà, ah. Mesdames et messieurs, on continue avec notre émission. Tozo tout d'abord dire te, Mutaza, alobi, mabe ya Mutaza te, Mutafingi aza te. L'artiste sans moteur, il est clair avec ses propos. Voilà, on évolue. Merci beaucoup Christian pour des belles images, hein. Merci vraiment pour des belles images. Et puis merci à toi, Ornella Kalonji, Ornella Kalonji, Ornella Kalonji, hein, la fille, hein, il y a taille, hein, taille quoi. Donc Ornella Kalonji depuis Kinshasa, bonjour à toi. Donc voilà, et on continue. Sans moteur, balobi opération lagisa papa. Balakisi bino papa, balakisi bino mndele, opération lagisa papa. Ti parti lelo papa zomona la te, balobi hein, balobi opération lakisa papa, kote wana balakisi papa, biso nayebi te kote problème ezali. Mais ce qu'on a okamwa na mboka biso, bato bakodifférence ndundu na mondele te. Oh, voilà, tomoni elingi oloba nini? Loba, elingi oloba nini? Bapakistani baza bavoi mindele te. Ah, ok. Naokamwa, bato bakodifférence ndundu na mondele te. Donc toloba Pakistanais aza mundele te. Aza vrai mundele. So tali pakistanais okopa so moni na ndomona ba belge, to mona ba ndeko so ba français, le to mona ba ndeko so ba anglais, ba mona ba ndeko so ba Pakistanais on ndeza na. Obi? Ndeko balakisa biso na mais c'est flot. Aza pakistanais oyo bango baotya ba video wana mbala ya ndeko na biso bango baotya wana. Comment ne mais c'est flot pakistanais asaka na boulangerie moza na sima ya ya pain victoire. Papa oyo abimisa na plateau pamba. Aza spécialiste na gâteau. Omoni ba gâteau basala na makambo oyo ko créer problème. Mais c'est flou na yebi ye. Oh, naza pa ba client na somaka gâteau na sima ya pain victoire. Bana boulanger na bango basala ba gâteau mais nga na kamwe na sipa muzo mais c'est flou na image ba bimisa mobali ya ya ndeko na biso Sila Bisalu. Oh, mais c'est flou. Bon, c'est normal aza mobali ya toko minimiser te. Asala pe na boulangerie azaka mobali. Aza mobali on tolobi. Siko tosenga bo batya no date ya mariage kasi. Mais baobi azalaka na Suisse te papa bino okomi sumba. Azalaka awa na na nini ndako nayebi te mais mosala awa na nsima pain victoire. Nga te naloba ngo yo moto ozoloba ngo. C'est un pakistanais aza vrai mundele te c'est un pakistanais. baya awa mpona bacope na bango bamapa bagato nde ezalaka mais bapresente biso ye mobali na ye toboyi te mais tosenga mpe kaka date ya libala yango ya Bellevue kandi eza quand mais déjà mama na biso Bellevue kandi ti bango bafingaki ete katula ka mpo bayebi mobali na ye mobali na mama ya biso Bellevue kandi aza koni aza kobomba te ayebana mutu tu ayebi yo nalobi ti déjà mama na biso apresenta mobali na officiellement te ma au moins toyebi ke nde toza boye toyaka na papa toyebi ke biso nyonso famille liboto toyebi ke toyaka na papa et puis bango nyonso tu babenga balobaka bayebi au moins te balaka basalaka bongo kaka mpo na papa na bango te bakoma bongo mpo na papa na bango te bayebi papa te bayebi papa mais mama atikala kopresente biso officiellement te mais lokola bango bayebi biso pakistanais mais c'est flou bapresente officiellement soki bapresente bale officiellement seke date ekomi pembeni donc batya date bandeko na ngai tozozela date ya libala tozozela date ya libala tominimize mobali te pakistanais mpe eza pays pakistan mpe eza pays ata kovanda ya pakistan problème te mais bapesa biso date ya libala date ya libala donc prise ya suka prise ya suka mot clé oyo date ya libala kaka a biso komozalaka date ya libala okay. soki da moto okomi na niveau bopresente mobali epo obiki mobali aza na mbongo aza patron ome date ya libala babi nyonso tu namoni commentaire moko na tele na émission moko osalaki babi nyonso tu oyo sans monteur azolobaka lobaka na batelévision azoluka kaka mwa bapesa ye rôle azoluka kaka bapesa ye espace akota na film yango wana okoma déjà ngai na famille libota na bango naya koluka rôle te nazalaka na esengo ndenge Bellevue TV ezali eza chaîne oyo ngai naza parmi bato ya liboso bajoua wana donc ndako moko boye ngai mpe nabwakaka zelo lelo koma immeuble moko etelema wana naza parmi baouvrier basalaka wana donc ti chaîne ene esala fana natala boye nabi oh tobandi lelo moko esimba oh fo naza fier nango ti ata lelo te ata babenga lelo te babenga lobi te samo te na artiste moko bapesanga invitation na kojouer na ba défendre rôle na nga mais esengo na nga ezalaka namonaka chaîne wana ndenge ezali esimba lelo so totie parmi bachaîne oyo ekotaka film lelo toza numéro 1 bachaîne ekotaka film oh, nabandi eloko oyo lelo eza numéro 1 bachaîne navandi bona alobaka te. Voilà, l'artiste sans moteur, tout doucement, toujours qui t'a malin, malin, mais parce que toujours chité déjà, ah, on a na nini, tout ça, sortie médiatique, il y a Sœur Nabiso, Bisalou, na epai ya Aisha Okoko, alobi, alobi aza, aza clair na ba propos na ye, que soki mutu asalelaki quelque chose azalaka jamais ingrate, soki mutu atia ye poids na vie azalaka jamais ingrate, a reconnaît yango facilement, mais elle ne reconnaît pas poids ou bien nini babenga yango ba petit pas oyo bapesaka mutu na vie na part ya ndeko na ye Bellevue Kandi azo reconnaître yango te. Mais biso bino tout le temps bozalaka toujours wana moto apesa ye boye moto asala parrainage ye parrainage yango aza pena aza mpenza d'accord pas du tout d'accord nango aza aza nango mpo na ndeko na biso mams mpo moto asungo fa mpe soki ambongo ntango ye abandi chaîne yango nalobi ntango ye abandi chaîne chaîne wana ebandi SB azalaka na caméra te. Sans moteur ah naloba na histoire vraie pardon otokisanga tika boye tika SB ebandi azalaki na caméra te. SB azalaki na caméra te. Si azalaki caméra yo nalobi na ezalaki na bisalo kozanga caméra. Oh déjà si na bisalo azalaki acteur normal oh si na bisalo asalaka groupe akoka ofuta chaîne te groupe ekufa. Oh ntango bamoto okasila bisalo avant sila bisalo asala chaîne asalaka groupe groupe ya théâtre barepetaka mpe ti lelo. Oh héritier ebulaka terre na bango te héritier ebulaka moko ndo joue pas sila groupe ekufa tuna héritier ebulaka groupe asila ekufa po wana voilà tozonga banokoka ofuta chaîne te ntango bamoto lokola sila otya sila wapi. Moto lokola asila azaka na groupe ya théâtre. Tuna sikoyo bato, groupe asila ekufa mpo ani? So otuni baibula, ayebisa ke bando kofuta chaîne te. Azali mpe na caméra te. Tuna Ibula, aza témoin, muna aba témoin vivant, moto aza na bomoi, Héritier Ibula. Ozalaka na ye, Héritier Ibula, bando otune pasile, bando olue caméra. Tuna Héritier Ibula, baza na caméra te. Ntango abomi groupe, azwi likanisi nasala chaîne, nasala chaîne wana. Déjà azongisi groupe Simba, po ntango groupe nekufa, azongi groupe Simba. Belvi Kandida, chaîne Simba etalama, chaîne ekende bien, babone bamati, mambo eza bien. Belvi Kandida azozwa eloko sere na ye. Taka Belvi Kandi ayaki rejoindre bango na groupe Simba ye. Ntango azonga, kuti Belvi Kandi déjà azwaki sere na ye. Amoni ke yo adaya na chaîne, bureau ezali, bamatériel ezali. Yebisanga mpona tourne lelo, biso totuna ala bamareza awa, ata ozali na matériel te, na otourne te. Bongo pourquoi pas nde Belvi Kandi aza na structure, bureau nyonso ezali, abandi tournage, batournage SB ebandi, bamatériel ya Belvi Kandi. Nga nalobaka te Belvi Kandi akabela ye mbongo, nalobaka na ye apari na ye kopari na yo banini. Ntango bandi chaîne, oza matériel te, caméra nde ofilme, caméraman afilme, badunda liboso caméraman na Belvi Kandi, we bagelo kimi bafilme babiloko oyo akotya liboso na chaîne ye, caméra. Soki caméra Belvi efilme yango te, Nzambe alimbisa ye. Vraiment, c'est ça. Yango wana yo okende nango na moko? Nakende nango wana parrainage. Ntango yo molo bango nabosana oboyo ondima. Pourquoi? Ntango sila obandaki chaîne, sila azalaki na matériel. Ntango sila groupe nekufa, azalaki na groupe Simba, azalaki na caméra. Merci beaucoup, merci beaucoup, mesdames et messieurs. Merci à toi, Christian, derrière la caméra. Mamisika bajour oyo wana deya Belvi Kandi aza deya na label, ada na maison production, apesa bato deya bacachet wana. Ye azongi groupe Simba, mama groupe nesimbi te wana. Belvi Kandi azala ye komisi mamisika mikolo te. Pardon, tout de suite. Kala mingi te. Bato bako retenir nini mpona émission lelo na bato ya famille libota et tout le monde, baamoureux ya théâtre, bato bako retenir nini? Donc baamoureux ya théâtre, film na bino deya mona avocat eza na Bellevue TV. Bokende soki kovisite Candy Star, bokende soki kovisite Candy Star wana, eza bachaîne na bino. Tobaki déjà, mama apesaki mot d'ordre, fo bachaîne ekoma mapasa, bakoma baabone ndenge moko, bavie ekendaka ndenge moko de pair. Donc tokomisa yango mapasa. Baamoureux théâtre, famille libota, ngai sa moto défenseur na bino ya famille libota, toza na mpona korecadre, kodéfendre bavaleur ya mama Bellevue Kandi. Donc rôle na biso yango wana, todéfendre bavaleur. Soki bato bakomi oloba na biso ke tokomi koya mpo toluka rôle, donc déjà bo molema sa moteur oyo babi lelo, sa moteur aya mpo aluka rôle epa mama Bellevue Kandi. Mais baobosana, sa moteur aza président groupe maintenance. Groupe na ngai ebanda le 8 février 2017 ti le groupe na ngai eza, naleka na 4 chaîne na mboko: naleka na Biso TV, naleka na 24 télévision, naleka na GK, naleka na Top Modèle. Naza parmi baartiste oyo bakoma bafilme ebele na mboka, kobanda na esepesa ti lelo. Naza parmi bascript oyo bakoma ebele. So bato bakoma ebele na mboka, naza na bafilme mosusu bato batalaka na batya nkombo na nga te, me nakoma yango mpe ekanga mpe esala basuccès te. Quant à moi, nga na kolela rôle ndenge nga mona apesa bato rôle, naza président groupe, donc na défendre kaka bavaleur ya mama Bellevue Kandi. Famille libota, défenseur ya famille libota, tozali banoko ya famille libota nyonso, tozali d'abord visiter mpe chaîne oyo Arti Final Télévision. Bato bavisite yango, eza chaîne ya famille libota. Eza chaîne ya famille libota. Bato tu ya famille libota, bovisite chaîne oyo, botya bacommentaire, bosabone, bopartage bavideo nyonso anda kokota. Badédicace na yo, deux trois personnes. Badédicace na ngai, nakopesa mbote na la mama chérie ya mwasi, mbote ekomela wala mama chérie ya mwasi wana, tanti na famille libota. Nakopesa mbote na fondation Gwani Matota. Donc fondation Gwani Matota, napesi yo mbote, mama Gwani Matota, top modèle. Mbote susu na papa na biso, mbote na fondation Fogem Gwani Matota, mbote na papa na biso Giba Dibanza, monument Caroline du Nord, motema mama Geneviève Dibanza. Donc mbote ekomela yo, Christian Nkela Betu Kabakaba, Christian Nkela, mbote ekomela yo, Francis Noble, mbote na yo, mon ami de tout le temps, Mathieu de Gaulle, maire des émissions na mboka na biso. Mathieu de Gaulle, napesi yo mbote. Napesi mbote na batonton nyonso, Yamsi Yambe, Prince Luamba, nani ndeko na ngai, Tedi Ngalapa FM, Rihanna Shole, batanti na famille libota, Mamumuluba, Samiga Amba, donc plasma, bato tu ya famille libota, banoko tu, batata famille libota na yo mpe Bob Molema, noko na biso mpe, napesi yo mbote. Bato tu bolingaka biso, numéro yango wana eza affiché na écran, bokomela biso, bobenga, bocontacte biso, famille libota. Soki badétracteur, bokobenga nde bomesana, bozwa mpe kaka baréponse nde bomesana. Merci beaucoup, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Merci, vous avez regardé cette émission. Abonnez-vous massivement sur cette chaîne. Abonnez-vous aussi massivement à la chaîne Bob Molema officielle. Là-bas, vous avez des informations concernant Belvi Kandi et puis d'autres informations au circuler dans la toile. En tout cas, je vous dis sincèrement. Patron pe ya chaîne oyo, Monsieur Miguel. To profite mpe topesa. En tout cas, Monsieur Miguel, merci beaucoup pour cette opportunité. Dans l'équipe de chaîne oyo, c'est la première fois, mais c'est la dernière fois. Si vous avez besoin de quelqu'un, si vous avez moi défense, c'est nayebi ke ndeko na nga aza et puis Christian Pichaza wana bakobenganga facilement, je vais passer. Eza nango mosala, tozopanzaka sango biso nyonso. En tout cas, restez bien chez vous à la maison. On va se retrouver dans un autre numéro. Bye bye.